Bonsoir, soyez les bienvenus dans Mboka Malou de Vandam. Bon grand frère. Merci, merci. En tout cas, très très bien. Santé kitoko, nous sommes Komona osusu na Luanda na journée lelo epesi ngai esengo parce que awa oza en direct ya fauteuil de star ya Eli El Pro. Justement koya na yo okiti na mboka, ça fait 3 4 jours déjà, mais lelo tomoni yo awa na inauguration ya oyo aza frère na yo, ndeko na yo, boliaka bomelaka na ye, Simon Mvemba. Impression nini omoni na eloko oyo confrère na osali na mboka? En tout cas, masolo na eza très très bien. Namoni vraiment, en tout cas, mosala esalami, naza content. Oza content par rapport ya Par rapport ya ndenge nakuti masolo yango, ndenge ezali, salon kitoko, makambo nyonso propre, en tout cas nasepeli kwa. Donc nyonso eza Kaka bato baye ebele, baye ebele, baya kosoutenir masolo yango ndenge ezalaka kaka. Donc voilà, mais mosala eza très bien. Maloba ya Malou de Vandam. Tala kaka nga nauti na Bundes, naye kaka mpona salon, mpo tofongola kaka salon, tosala inauguration ya salon. Bozalaka na bolingo, bozalaka na affection par rapport tala otiki mambo osala oye en direct kozwa temps na yo chez Simon Mvemba de Paris. Apeseli ye nga message, alobaki Malou de Vandam ameke mpe ko conseiller bato tu oyo par rapport bozalaka na bango libanda, mwa bacréativité oyo eza par rapport mwa biloko moko ya bien bosala mpe ke eyedaka bato na mboka par rapport à Si, eza idée moko ya bien, donc eza idée moko ya bien. Omoni poto, tovivre na poto, mais ye moko faut kocréer quoi, faut créer na bamboka touta, eza bien, voilà, mais ezodépendre ya force na motu na motu, hein. Donc voilà, oyo eza Sima Mvemba de Paris. Ntango mosusu motu mosusu akoki kokoka te, mais voilà, faut komekaka kaka. C'était clair. Bien. Déjà bien. Par rapport à boulot ndenge asali, donc en tout cas plaisir à toi. Mais na ndenge ya mboka balobi okeno bato ya poto awa bazotonga, bazosala mambo ya minene, mais eza ya kobatama, eza ya solo to eza ya solo te? Bon, wana nayebi vraiment te, nayebi te, mais oyo ngai nazomona yango oyo, eh. Créativité moko. Voilà, yango oyo nazomona, oyo ya Simon Mvemba. Soki bato mosusu baza nango, peut-être mpe bakolakisa après, nayebi te. Bino lokola bato ya média, c'est sûr tokomona yango kaka. Par rapport à to wana ezalaki maloba ya Malou de Vandam, balobi papa soin, papa propre, papa forme, moto alataka boye nayebi te, alataka cher makasi. Malou de Vandam, esali biso plaisir. Papa Yoji, moto oyo aremplaça bapapa Wemba, baJB Mpiana, batutu, c'est Malou de Vandam. Moto bayembela prise définition, lelo toza na ye en direct ya fauteuil des stars par rapport ya Simon Mvemba. Esali biso plaisir par rapport ya kozala na yo na pokwa lelo, Malou de Vandam. Nayebi ke à la prochaine tobanda ozala todéveloppe, tosola soma mosu ya bien. Moi quelques salutations, moi quelques conseils na bato olinga. En tout cas, conseil eza ma ebele ebele bima te, mais bon, voilà, na conseiller ke motu nyonso oyo aza na position, oyo aza na possibilité ya kocréer, acréer. Oyo ya biso ndeko tomoni Simon Mvemba, salon Simon Mvemba, tosepeli. Oyo mpe bana bamoyen na bango ya kocréer, peut-être mpo bapesa mpe baboulot na bana mboka, tosepela kaka, voilà. Merci beaucoup, Malou de Vandam. Wana toke en direct ya poto, tozomona ba André Talambote, tozomona wana le gouverneur Ricardo, moninga ya Malou de Vandam. Wana eyaka ntongo, midi, pokwa par rapport ba salutation na bino yango wana. Ye moko Simon Mvemba de Paris, toyebi ke kala mingi te tokozala so ensemble, mais esali biso bien kozala nano na pokwa lelo. On est ensemble, merci beaucoup.